Nzembo oyo eza nzembo ezoya na album na ngai kombo na ngo mondimi boyoka mondimi azali ndako etongami na ngomba ekomonana bipai biso ye mondimi ndakisa na yo yo motei oyo bakokanisi yo na mamaliwata ata osali misala ya kuku yesu akomona yo mamaliwata ndakisa na yo yo motei oyo bakokanisi yo na mamaliwata ata osali misala ya kuku yesu akomona yo. Donc, comme on a bira me wapasha, naza artiste musicien, nazo senga na bino ba abonné na chaîne na ngaya YouTube bira me wapasha officiel, Instagram bira me wapasha officiel, TikTok bira me wapasha officiel. Donc tout ba réseaux sociaux na ngayo so ezaka bira me wapasha officiel. Donc page na ngaya Facebook ezaka bira me mangambo officiel. Merci. Na linga bino ha, gentil.